Bongo kwani eh mamutu sisi notokoli kobima libanda. Bernice, nayebi, nayebi soki nayebi. Nalinga utu koma Bernice. Wana nalinga utu koma Bernice. Omoni koma bisanga kana koma nanga Bernice be Bernice. Nalinga buzo akoma Bernice. Bernice koma na. Nayebi ke komona eza bobo, kasi nayebi te elo ndenge ayebi te, nayebi nyonso. Sikoyo Hervé, mama na posana. Nayebi. Eh, Bernice. Oyebi nini? Ngai nazalaki kuna lobi, esoyi na mama esinga aza na posa na Hervé. Nayebi si oke nayebi makambo nyonso wana, nga nayebi. Okasi nayebi te. Nzambe na ngai, oyo ezalaka nini, Hervé? Oyeke nga comprendre ko su te. Ngai na comprendaka yo te. Ngai nde na yo tala mama aza na besoin ese ngai lobi ese mobali oyo aza na posa. Na naboyi te, nayebi ke nayebi, nayebi. Oyebi nini, Hervé? Oh, mais makambo ozoloba ti. Makambo mama azobengisela yo, yo oyebi te. Ngai nazalaki kuna lobi, ayebisi nga mpe te. Sikoyo oyo oyebi ya papa koyeba ngo, tika mpa ngai na yo mpa na ngai mwasi na yo Hervé nini? Yo eloko olekelanga ka maloba. Maloba nini, Hervé? Nayebi soki nayebi. Ah, non, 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 oyo na bali eza ngai. Moto soki ayebi. Oyebi nini, Hervé? Eh papa, nanga mwasi na yo. Ke ozolekisa heure, nazobima na ye soki nayebi. Omoni ndenge ozobima wana, soki osilisi makambo moko esesi kobimana na redivision, okende mpa mama aza na posa na yo mpo oyo koyeba no antuka ekomosala kuna. Nayebi te, nayebi te. Nanga mwasi na yo nyonso bano oyebi, oyebi nini? Pardon. Nga mo nayebi makambo nyonso naosala, nayebi, nayebi ke so nasisi makambo naosala na oleka elo nini nga aprendre nga na minute oyo. Ça va, bonne année. Ozala ngambo te na mobali oyo. Nzambe na nga, mwasi na ye ayebi nyonso makambo abengeli, ayebi te. Nga moko kutu kolo mama ayebisi nga te, mais yesi ayebi bongo ye ayela ngai awa, oyebisanga likambo oyo ayebi te. Tokotala ngai na ndako. Oyebike na regretter fort, nga mpena nakoyinga teke bato ya bongo soko mbe na nga oyebike kanda moko nayokaki lobi. Tala, naoyebisa yo mpoka na motema. En plus ngai ntango nasota eloko na bipeco aobeta boneni obi Christian Pemba a Belgique wana, Christian Pemba a Belgique na petit ne Fredi Pemba babenga ngai peco akobeta ndenge na ndenge nini na bino rapport ekomeli bango ndenge. Obeta nini? En plus ke mwasi ya Fredi Pemba wana, Christian Pemba wana, ya nani, Masingi, alobi na vie mponinga basi oyo baza bien ta sikoyo lekominga. Tokendaka, tokendaka, oyeba biloko mosusu ko babiloko mosusu napesaka foti toujours epa na yo, mpo ngai permettre babêtises mosusu te. Ocomprendre? Ngai permettre babêtises mosusu te. Ngai mpena ko natia da l'esprit na ngai te toza na temps sacrifice. Pesa eloko mpo ozwa eloko, so mpe na eloko te ozwa nini? Sikoyo opesanga tort na ndenge nini? Naopesa oto parce que moto ata makambo yango to nabendaka matoi na ebandeli soki yaya kopermettre babêtises mosusu. Nayebaki te. Fredi Pemba na Christian Pemba encouragé abiki non tutu banini basi oyo nini olingo, mon frère. Eloko ekoboma, oza matoi mangongi. Eloko ekoboma yango wana, oza matoi mangongi. Comprendre te pourquoi, mon frère. Ah. Vieux qui connaît tout. Vieux qui connaît. B, B. Tina ngai. B, B. Nayebaka be wobela yo B. Mais oka nayebaki nakutana na bino, yo komonga betango boye. B, yo oyebaka no kaka na boye koke no okutana biso. Bapeti na ngai, nayebaki nyonso tu. Vieux qui connaît. Vieux qui connaît. Ndeni. Oyebi ke degré toluki yo. Oh, ya solo bozwa prophétie. B, B. Nayebaki oma neti mambo oyo bolobana, nayebi, mais naozala bino bolomba. Si si, ve degré toluki yo ve. Ah non, ya solo wa prophète, ona prophète. Pambola mpena komona Yesu. Nayebisa ya bino ti mpo na match nayebisa bino teke nayeba. Obenge eza 1-0. 1-0. Ozo comprendre ka eloko te. Ntina nga alobaka, nayebaka makambo bino bapeti na bwaki. Oyebi ke ve tala oza prophète po oyebaki moto otya bi wana bakambo mpe atie mpe bi. Makambo nyonso nga soada na ibengeti. Nazalaki ti makambo nyonso esalama. Bato oyebi place otala match. Bopanika ti bango bozala calme. Première mi-temps tozotala nde bango makasi na bango. Ocomprendre? Oyebi ke te eza wana biloko efo epesaka wata mwa mbongo mpo makambo tu oyo oloba tala veilloir oyebi kotia kimia na mitema bato. Bino fo bokangama mingi na nga. Peki kone. Ozo comprendre? Bokangama mingi na nga. Idéologie. Bobanda oza sauve na makambo mosusu. En plus connaît tout. Mais oui. Frère, tout le monde. En plus, tina Luanda sango ne veki neni veki connaît. Neni zibo mandama mibala kata Luanda tinga neni veki connaît. Ngabi oh Dani wande mobali kaka même comme on Bayebi, bayebi nga yebisa, nayebisa JC Gala, nayebisa JC. Moi moi oyo esila toke poto. Nayeba. Akebe velo bata pona nga kove. Yo nde na omono a problème na famille. Oza na problème na famille. Bon ngai. Yo na omono voyage à Louvre. Normal. Okodia Louvre comme tu as ouverture à vie na yo, que pe ba roquette oye. Ve lufu lufu. Bino olingi vie na facilité. Lufu na mwana. Yo kasi nayeba makambo nde nayeba makambo. Oyeba makambo yanga pena problème na famille. Ya bien oponeli léopard egagné. Nga problème na famille pena. Makambo moko na avancer na vie. Wana eza makambo il faut koyebaka. Léopard eza mpona mboka. Bonga soko na vie na nga. Eti na nga il faut kobule na biso so wana famille. Nayebaki déjà. Ocomprendre? Massa, yo ozala na courage. Lufu. Louf. Comprendre. Donc, bosimbaka makambo nayebisi bino. Bino mo boyebi nga vie na bino. Lelo na remarqué que moi badono ndambo yo mokotelanga na santé avec yo caplesa da 10 000 francs. Ye qui connaît? Ye qui connaît? Oza ondima. Nazoya nake na cop na soir. Tokutana. Ocomprendre? Nayebi ke nde nake bona ozwa mbongo. Ocomprendre? Massa, tokutana soir. Déconner. Awona oyebi ke ti eza nango banda lelo nga na okangisa ennemi. Est-ce que pour le pas pour le pas est-ce que il y a ndenge wana akosende biso? Oyebi ke motu wana monene ezalaki ndoki mpo bo makambo nyonso to aboma na motu wana lokuta. Tabenga tambola, tabenga tambola. Nga na comprendre ye alera da balivance. Ntango yongo beta koya alelo réplique. Vient mvanti pina. Azwa mpe mwasi kitoko atia na pale me nzoka nde Na moso okiba na nde. Bien bon ke kikone oyebi ke nakosa otikalaka bongo akokokosetiza kisimbi Bongo toujours ka pale ka moke wana. akosa mpe match ya lepa match ya lepa yayebaki yango yemtaolobo match yaki ya 3 0 ayebaki match yaki ya 3 0 oyebi ke nga topermettre babétise mosusu yo makambo ekoma il faut kolobelaki vérité yo osala olobele ti lokuta na ye kikone kikone voilà la. Bibishi. Zano le mama boye nini? Elongi mawa te ndenge nini? Yokelanga mpe mawa semeki déjà na explikaki yo nyonso so elonga Esili. Na yo mpe kobetox. Nini kaka papa leki na nga mobali? Hein? Mpo otia bibishi kimia te. Omoni appel nabengiselaki yo. Ta mosusu okanisi na yebi bibishi akopesanga déjà rapport. Ah bon? Ah bon? Oui? Oloba bon. Mais oyebi ke yo oza mwana mwasi moko mabe. Na banki te. Oza banki te. Une femme sage bâtit sa maison. Na banki te. Oza banki te. Mama Vanda. Siko boye na balo nde. Tika ye avanda bibishi nga moko avocat avocat baza. Pasi nini yango? Kobetox. Omona buzobolo ba débat ya nana. Na banki te déjà na biso. Boko nyonso nyoko na mwana mwasi kobetox. Eza nini? Sikoyo naoyeba te aye koyebisa yo makambo yaya yo mpo ndimi ye mbala moko mokonzi ya mboka nde balobaka ti ayoka aliaka mbula litoi moko te. Donc mwana mwasi aye koyebisa makambo yo mwana mwasi te mwasi na yo soki ayaki epa na nga mpo abiki nga naza yaya na yo ayi mpa moto ya balabala te kobetox change. Nze na ochange na nini yaya? Bibishi ndenge omoni aza wana ondire na mona ondire ava azala moto azalaka zuwa. Et puis, mais oui, il faut donc nayebi te aza na bazuwa moko boye, il faut yebaki alinga artiste et puis artiste moko ya pamba pamba te. Sosali mabe ndimaka mabe. Asi ozoyoka. Ah eza pa botika make bibishi otikanga na lobani. Pardon c'est kozala artiste eza teke konyokola mwasi no. Baartiste ebele minene baza na mboka oyo. Tala obike ye talaka bato baosoutenir mouvement, bato baosoutenir groupe na nga, groupe etumba obike asalaka bazuwa tala etina la biso atala biso mpena omona te bakumba basi zela nanu basi bakozanga tanga ve na nga oyo Eros Kalukembi oyo na Londres na Fabrice Mbala oyo baa na Londres, bana Londres balobi na nga ke Jerry tosoutenir mouvement na yo. Na Dachu Mbala, bango nyonso to. Mpo na Dachu Mbala, nayebi ke Dachu Mbala batambolaka na Ememonia na Jojo Ngonda. Et puis relation na moto opesanga te. Oui, wana yebi. Boni boye ko bazwa. Même Diego musique, nayebi ke wana bapire vie na nga, natia bango. Azwa mongo mal placé. Ndoko na nga Basile, ndeko Basile, obwaki ete. Wana son excellence. Na tete sika ona boki ete na théâtre sika na liste. Na comprendre bino na mokuse. Géri, nalingi tokoma lokola Hervé. Zela nanu, nalingi tokoma lokola Hervé, mpo Hervé na ndako azomelisa nga pema. Nalingi tika nga naloba. Obike Ogi Champagne abengi nga na Suisse, abengi nga bi Géri, tosolola makambo na déplace mwa moke place tozalaki makelele na ye, azongo na bandenge moko ya mabe. Si omwana ovivre ndeni artiste, ekozala na mwasi oyebi aza mpe artiste. Yaya par là akoma artiste lokola yo. Te, akoma na esprit. Nga nalingi boye, bozala na kimia. Bibishi aza mwana mwasi osali deya 4 ans, nakomona te nde ilanga na mai miso alela boye. Nga na mwasi mpasi nazomona mpe Herve, nalingi te yokanga nazoloba. Oui, mpasi onga nazomona mpe Herve, bituma nabunda butu na moi, naboyi mpe mwana mwasi anga na mokie oyo. Mobala vino yeyo. Mpe bibishi olinga artiste, bamosusu omona bana basi bamosusu baya bafani ta mosusu mwa 10 dola, mwa 20 dola, mpe bafille wana ndenge ya bien, bozala kimia. Neti moto abi asoutenir nga mikolo filo, bolakisa mama social mwana mwasi. Na encourage yo te na bozoba. Boni bolo tokoavance te, baza bafan. Bibiche. Biloko ya boye. Tika tiaka na biso ya ngai yo. Zuwa dimine. Nayebi se baboka camarade na ngai Nadine Bwiri na Afrique du Sud. Naona na pièce te beza kosala. Omoni, naomonela yo esika moke bando ya na répétition, tiaka bamilibeko na groupe na ngai nde naomonela yo. Ekomi groupe aye na mwasi te, ma paster pa paster. Na likambo moko ezoderange nga, sozobika Herve bana nayebi yo kosilisa phrase te, ye ayebi etiki bato ya quartier ekangi na ngai na nga mwasi. Yo mpe azoyebi soka nayebi. Sobika Herve ben nayebi, nalembi kosekaka te, bilo mosusu atanga. Seka Robino Mundibu, obike Robino Mundibu ayebi nze mwa bongo. J'espère ke batambola boye te. Mapeka nini otia mapeka ya na mapeka okotia? Robino abi mapeka epaulette na quartier. Basala banzembo bacomposition, to négligeaka bango te. Esala sukali olobela bongo yo. Allo, pardon. Mpe na ngai nauti okopa kutu liste siko naabanda film ya sika te, bozwango kuna na Lwanda. Voilà, bokozwango kuna na Lwanda. Nazwi deya mutu oyo mpena ye mutu akosimba masolo na ngai, Alain Pedro na Ngola wana. Voilà, na Lwanda mpena wana, donc mosede mpena olingi ozwa seda bien ya groupe na ngai, okozwa ngo. Maître J Jingle Makanzu yo muna petit na ya succès, ye mpe betelo lisolo. Naobanda film mo boye, sokola matakwe, naobanda ngo kala mingi te, po eza mibale na mbilinga mbilinga mpe wana siko nasalango wata. Sokola matakwe nde Robino Mundibu, l'homme à la peau blanche. Merci vraiment ve na ngai, osala bien. Tala kaka yo Angola te, Angola ceinture na nga tikala mingi te na oya taozala na bino. Merci vraiment. Anapesa bibishi moko aza bato oza na azosilika bazuwa buzoba aza nango awa, ayeba teke mobali aza artiste ya monene. Bino na Lwanda kuna bosaleli nga banderole, mais mwasi naza na Ibenge azomiyeba te. Merci beaucoup vie nanga. Ah te, Dani wane nasololaki na ye, mobali ye na mesala kobenge mobali, nasololaki na ye. Et puis petit nanga moko aza na Lwanda wana, Amina ndenge kutu kala mingi te nazotindele balo ya bacd lokwa mpe nasi nazwi déjà Alain Pedro, yoyebi kaka moto ya masolo. Mais kasi fils apoka nde moto apesi nga bale wana te. Fils apoka abi chéri Lwana nde ekangi bango na Zacle, bavandi na Zacle. Zacle tiofa bogar koleka batiofa nyonso na Bandal, donc partout quoi. Petit nanga Zacle Zadio, d'accord ve, merci beaucoup. Siko tala biloko ya bona soyeli combien de minutes? Batangola. Batangola. Batangola babenga. Mobali na yo aza star, tika bazuwa mama. Eloko sikoyo omoni mabe, change, bozala bien na mwasi na yo. Tozalaka bien. Omoni ye eloko ezoboma ye, alingi nde tezela, alingi nde tokenda répétition groupe mpe na groupe ya mobali, okenda répétition oyokimisana bafani mosusu. Bafani nini? Badonateur mosusu ya basi. Alialanga te, meke olami te. Koto ndako na yo. Moto nabengako mama c'est fini. Change. Yao petit na yo. Petit na yo. Nayebi yo. Oso oyeba te. Petit na mutu je viens de Londres. Malgré nga na mutu ya Japon te mais yebi kaka solosi na. Change. Damas yango. Bolia kuna okende kolia kuna. Ya. Oyebi ke bino ti nde bozotatone mpona makambo ya baalbum, oyebi ke bokokamwisanga, donc boloba mpe ke boyebi te. Toujours na nsima na yo mpe. Leader asali succès na minute oyo eza kaka Robinho Mundibu. En plus na pomba nuance. Wa bozo déplique déplique. Te, bon, toza boza no calme. Mpo nga nayebisa bino petit, nga nayebaka makambo nyonso. Bino bozobala basali succès na barumba to na bagénérique. Mais Robinho Mundibu abeti cha na ye oyo nini? Ah, tout ça, tout ça, wana. Abeti susu générique na ye, te ba générique. Bon déplique, générique ya déplique na ecartonné, en plus sa chaîne na ye. Nalingaka na bwaka. Bozo, elo bozo. Te déplique abeti na ye, mais par rapport ya place oza na kino, Robinho Mundibu. Kembwe kembo le. Omona barumba. Moto akangi na barumba eza oyebi bongo selo babeti na fere. Eh? Oh, mais na barumba kaka cha moko. Yebisa bino ke boyebi te. Bon, on est à ma classe, veut dire j'étais dans une charge. Ya rumba wana oyebi ke na biso ba vie to se retrouver. Biso ba biso ba petit ba toro biso ba information par rapport ya makambo ezoleka ve yo safaka te. Ere na sele yo plan wana ebimaki avant décembre. Naza Tozo vie ba plan oyo etake décembre ve. P, P, omoni pomba nuance, P, CV, pomba nuance déplique. Tina poto. V, Christian Pemba de Belgique abengi ke non, toujours déplique. En plus ça, Ariane Manfo la grande sœur propre. A dit que non, standard. Ah, déplique azo fier pour la vie. Depuis que yo aze Ah, bien. faire. Mais générique oyo ekangi ki lelo na fe. Tia nanu boye wana nayebi te mwana Petit na ngai. Ve oyebi ke te ve boyoka mpe nga te. Mais so boye mpa na ngai boye mpo na vie na bino ki connaît tout oyo ayebaka makambo. Ya bongo te. Eza bongo ve mais tolobaka mpe Te bon, te asisa posa na ye. Ve par rapport na ngai aloba nini bato boka barobino bapesa bango mpena chance te lelo abeti babiloko moko bela mystique. Tia nanu boye. Paulette. Paulette wana kaka boye ve. Keba. Eloko wana ezoya mbongo na terrasse ya lise. Soki tobi bongo soki totala ba générique keba mpe kiti ndindi mpe ekoti na ja ba générique. Yokolongola ba 200 200 ba fe mosusu wana bapesa yo. Yo soki ozaka na kino. Epolete ere elongwe emonaka tikitidi tikitindi. Okebwasole biso nde tozalaka biso tona nsima na yo mpe. Babilo mosusu esengaka cour de grand. Ozo comprendre? Par rapport ya idéologie to encadre yo yo oyebi. Nazalaki na bato ya likolo. Est ce que place ndeko Basile azali nga nakomi Les ministres, les ministres mpe tokozala na Mais non. par rapport ya idéologie. Non, non, non. Yo peut être okutana ba ministre. Oh, fait biso petit no petit no kati petit no na o bengaka ke ba god na nga. Yo so besanga bla standard yo oza sous-vêtement na nga. Yo nza sengri. Aza ministre ye ayaki ye moko. Biso basenga mpe toza bapeti nde toakadraka ye ve akadraka biso siko tokomi Ebi yo. basous-vêtement. To ba petit petit na ye. Nazosepela ne mpo azokoma mais eloko omoi place ndeko Basile aza place omoi mo tokutana na ye bagarde bazalaka te. Ozo comprendre parce que aza honorable. Qui connaît tout. Ozo comprendre? Ministre. Honorable. Double fonction. Et puis na age ya moko na nga mais pembasa na nga mutu na nga donc eza maso mosusu tobetaka bino bokozala te peti na Qui ngai. connaît tout. Est ce que makambo esama lobi bino boyebi yango? Est ce que makambo esama lobi bino boyebi yango? Petit on est fonction. Yango tolinga koza pembeni parce que toyeba bavérité toyeba bamakambo. En plus quand on les grand prophète, grand prophète. Bapeti na ngai yango nayebisaka bino boza bana. Si, si, toza bana ro toza bana. Qui connaît? Lobi Il faut mettre sur balobi te ve. Qui connaît? Ve. Tangeleka mama. Totika bafe misu mitu elembi bango tozala tika tosala. Mutu mo amoni bina ape na mombi abila nzoka mutu mo ndenge nzoka kela na ye te. Te mutu elembi. Oyebiki nalali naloti ndoto moko na oyebisa yo okondima te. Nazwi motuka oyebi ke naye napimi nango na parking wana, nakei biso na kwa mola nakota na terrasse, nafanda, nafai na terrasse boye na bando baye na bapesi te. Emona telema, nake nazwa motuka, namata eke nazonga boye, bayibi motuka, bayibi motuka, natikali, bayibi motuka, natikali na clé ya pamba wana. Ndoto na regretter na niveau moko. Alors meka yo, nayeba ide na yo, nayeba ide na yo. Wana yanga nameka, nayeba ide na yo, ocomprendre sikoyo, okoti na planche yango. Bonjour. Bonjour. Ben, boni. Bopusana robo te, mosika boye ndenge. Nayebi ke toza d'ailleurs. Ba playboy. Obendi biso boye, seke esengo ezali. Oyebi ke epai na yo nde esengo ezali. Kapote mais konza bamama. Bino nde. Mais oyebi ke bato bali yo nalongolaka po. En plus, nga asukisa na suka tuna nini catégorie poids lourd. Bien chargé. Bofina ndo yafa yeba. Mais asala erreur. Faut remisa Nzambe mokolo biloko bilenge Nzambe zo lokumu posanga posanga mosa poids lourd wana biso. Yo molula mwasa mpe na idée eza bien, mais attention. Nasepeli kaka nde ya mare. Tika bêtise ko, tika blague, grand prêtre mare. Eh, oh. Napesanga na Herve. Mais bato baali, bato baali, bamare mpe ya bien bazali, toza ya kosepela. Nakorate bino malu. Mais nayebi ke yo so mpe biso bakiti oyambaka biso no ebandi na mai, okoti na biso na fufu, suka nango tozwa transport. Mais à part ça, posa nde bina vie. Non, ve mna déplaçaki. Azalaki. Naa mosika te. Na pive na biso vie bina kisation ya mitema banita tomona vie. Si si. Santa vie nakende otataka vie lele mabe. Omoni mpe ke mare aza l'aise, balotia ye calme. Yo oyebi kaka mpe biso tozose retrouve, taka biso toyeba minene na koyaka afufu wana nazoyebisa yo mais. Apisa keno nasika na ngala ti. Mais oyebi ke fufu jour wana temelenge ebele benga fièvre po bato bangi babule bale na kisi, me nga moko da na concentré, nafandi sika. Zéro fièvre ko. Soki nde boliaka fufu na ndako ya vie na bino boye, mais bozwi opesi ekombo mpe kikone eza ya veni oyo bien kikone te, oti na veni mosusu mpe na quartier mosusu. Mais kamwa nini? Biso toyebi eloko te, biso buli na biso kaka euti na pale awa. Mare, yo moto opesaki. Ese nga kopesa mobali na nga kombo kikone? Natuni, eza ya bino ya veni oyo tovandi ou bien na quartier mosusu? Na biso bapeti no toza mpena boye, bapeti ya vie mpi vie na biso toko mpe ekombo vie mare. Jamais makambo wana esalama, jamais. Kombo mpe epandani partout vie kikone. Mais atina baeglise naoprier na aseka boye, naokika kikone tu amen. Seke so ekomi na aseka, seke ekomi mpe na rama, ekomi mpe na mangembo, ekomi mpe na ministère amen. Eloko esika balobelaka na bachaîne ya télévision. Nga nayebi vérité, nayebi te. Oh, mais tika na expliquer, mare, tozobouge makambo. Mais obebisaka makambo oyo. Mare, nga nayebi vérité, mare, nayebi te soki abandi caractère yango de ana. Caractère ani? Ah, mare, tika. Mare, vi akomi kaka ata alingi oloba likambo moko boye, obandi ke o kuna nakendaki, tika nayebi o nde eza boye, nabengi ku numero, tika nayebi o ku toujours wana nakitaki na bloc na moni, tika nayebi ye makambo nyonso tu ye moto ayebi yango. Mais na classement ya match oyo tobetaki, toganyaki Maroc, abi na ebandeli wana da bande, ngai nayebi classement wana oyo, nayebi eke kosuka 1-0. Mais eloko ekamwisinga na makambo ya famille na biso, nangi nga bando betele, tika nayebi. Mais yo fana epa na biso te, oyebi ndenge nini? En plus mare, nabonanga koloba parce que mpona mona da moninga nanga nanga obanda nde mona tozaki vie mamba ve ti lelo biso mo elekelaka biso ve ayebaka tout. En plus partout kini kaka vie kikoni nyonso mare. En plus ntina poto Christian Pemba wa Belgique wana, cousin na nga, abenga atuna nga standard neni vie kikoni na petit frère ne Fredi Mpemba na mwasi ne mama Cindy. Natuni ve ochise kombo nde baneni nini ntina balwanda ziboma nzambe mibali abengaka vie kikoni. Bino ba bapire petit na ye, tala, bana mike, mais Encore bino bofongoli mpo na kamwe na makambo ya famille na bino. Ye ayebi famille na bino te, mais obangi ondo expliquer akati oyo ayebi. Meme nga moko mwasi na ye. Otikala seka na oke. Meme nayebi te, oyebi ke oseka oseka yebi te, oseka ya pasi. Mpo na soni oyo apesi nga na bandali oyo naleka boye, mama madame mwasi ya misiki connaît tout nga belle histoire. Mais nayo mpe oyebi yango. Mama na ngai atindeli nga matindi malobaka belle histoire ese mobali no Hervé na na posa na ye ya lobi tosolola. Hervé mama alobi okende kata nga moko nayebi oseki e oyebi ke ye ayeki bien parce que atie mapeka boye te mpona banzembo moko mapeka Paulette ye sikoko ayebi na ye na ndenge na ye. Ndenge ozolinga yango mpena obiki epesanga pongi. Nakobongisela bambanda. Omoni, omoni, omoni oyo ozala boye ko fongama kaka, pardon. Yo na motu noko otiakaka ozala na mbanda. Ezali nasomba so ibe natia yango déjà la ibe wana. Oyebi ke charge oyo film oyo na banda oyo sokola mata coin oyo nayebi soki bato bakomeli nga, nayebisi yo somo. Banani na banani? Gicle Mukuna vie na nga abengi ngai ye. Bon, Dorcas Masamba kasi. Yo ozoloba eloko ye alobi na nga biyaya, omoni film na kaka ndenge ekobima na Lwanda awa, soki nayoki kaka libanga na nga te na parmi bato bakolata bapolo na yo ntango ozoya na Lwanda etake baoyambo nakozala te na bi Dorcas Masamba nini ya leki na ngai okoboma nga pamba. Yango ezala ya olinga kuna. Somo, mais mutu na ngai Ogi Champagne, Ogi Champagne, mutu na ngai Suisse oyo aza kota ba José de Londres, ba, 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 ba Julia Paola, bango nyonso tu babi à partir ya Suisse bakosala nga organisation moko à partir ya Luanda. Encore oyebi ke le 18 février soirée moko ezali, soirée Saint Valentin, c'est pas mabena na Genève. Tokende na yo te. Na Genève tokenga na yo. Te, wakasi neti. Yokasi awa mwasi na ngai eza na Genève, José de Londres akozala wana kosala bacomédie, et puis nani, Didier Masuki oyo avis du public akozala wana, bato ebele bakozala wana vraiment. Eza soirée mo, soirée mo malamu, mais biso tokosala, tokende biso mpe ya kini ya mwasi na tala leka na boye, tika na suki, leka na yo elomo oyebaka te, vanda yo elomo oyebaka te. Nga alingako mingi, zela na yebiso omoni ya na ndenge alobaki tosali 4 ans kokaza te na 4 ans wana nde tosali nga so na décevoir yo, yoka nde moto perdre te quelque part. Nga mpe naza na makila ya baingrat te. Oyebi eloko wana elobamaka trop, baartiste baza baingrat, baartiste baza baingrat. Nga lelo nalingi nabima ingrat te, et puis nayela cinéma mpo na basi ya poto te. Oza mwasi nanga, à chaque fois kutu na Facebook na publiaka yo, est ce que nabangaka, hein chéri? Zela, tika zuwa, nasala mosala o bien. Naza président ya groupe, mwana ya groupe aza mwasi na nga te. Fan club neti oyebi ke bato ebele plasma wana, surtout plasma oyo azalaka tai kitoko wana, tentire ya mindele oyo olingaka. Omoni yo, yo oza nakoloba ni mama Amazon na nga, et puis ntango nabengako mama Amazon na nga, faut oza na motema ya mama Amazon. Na supporter ya mingi. Écoute chérie, regarde moi, talanga, talanga, liyebisanga kolinganga osalanga mabe. Osala mabe. Po bino basi bozalaka bomoni mwasi akanisela mobali nde mabe eza facile po alinga, est ce que oyebi? Awa na nga na mobali te, soki moko oyebi. Chérie, bisous. Ate bebisinga nano otunanga, omoni liste oyo bapeti nanga groupe so bamoni baloba mama Amazon asala liste oyo, liste ya bato ya Lwanda. Namoni obwaki ndeko Basile te. Ndeko Basile ministre. Ye osupporte biso na osupporte na Osupporte même na bachaîne awa na banini, Alain Pedro na Angola, ye moto azwi charge na loteka baCD na biso, maître Jingle Makanzu na Angola. Voilà, som omoni, omoni na okoma bango nyonso tu oyo, maître Frank Waza Waza. Bela Bela, voilà, omoni. Guy Matoidi Bela. Na Belgique toujours, ozo comprendre? Donc ngai nalingaka yo tozala, tozala na kimia mpo te namoni baoluka bato ya porte. Te, nakanisi na dimi. Omoni, nga nalingaka je t'aime chéri, oki nakobala yo. Ape alingaka na ngai, yo oyebi kaka na koexpliquer yango te mpo ezala déjà ndenge wana. Donc Nzambe ntango aokela ngai na mokili aloba na Obeli omona osenga, obeli omona osenga. Komeka kosala nga mabe te et puis tika koyebisa grande sœur na nga. Grande sœur na biso toza baluba. Grande sœur na ngai ntango azokola rapport na nga c'est pas bien. Mais naotinda opana yo okende. Ezaka mpona bolingo. Naotinda no opana ye okende. Po alobaki okezwela nga eloko moko opana ye kuna. Nazwela nini? So okomi kaka oyebisa eza surprise. Ça va, esala yango eloko Ça va, chérie. Mais etouche yo te mpona ningako nde mingi oyebi. Lelo olambela yango. Olambela otongo. Nakufi, nakufi, nakufi. Yo ndi oyebaka na dongo dongo. Eza natyana baliste oyo na mosala okosilisa yango te. Nakangi yo mama na suki. Suki yango osala mone nde. Naosomba nini gel, gel ya hiver ya makasi. Eloko naosalaka naokoma scenario sokola matako nasilisaka film. Ndenge bandako. Plus que vieux et plus que vrai kutu, pardon. Yo mozomona baidole yango nde eza te. Namonaka bamusicien bakosa. Nake petit nanga oyo alandaka nga, soki na beti nayaki bapembe, papa naka pembe. Bandi ba bêtise. Bandi ba bêtise. Bongo boyango. Te miso ya mare ndenge ekosa otoni na. Te mare totikala bafanti. Mais eloko osali kobandela yango susu te po tozala na obe kobandela solo. Siko bino mbe pena Mais oyebi kanga bebisa lumière na ngai. Nana azala mokolo. Okobebisa lumière. Obali kowelaki mokolo trop bino mibale. Mais ti lelo totikala koyebana ba âge te, mais ngai na s'imposa nakoma grand frère. Est-ce que yo obetanga par eza bêtise toni? Mare, mare, tala ye na bien mandefu neza ndenge tozwa ngai na bar na ti awa soda aza mokolo. Nalobi boye mandefu te ou mandefu oyo eza problème na ngai, ezala ngai nayeba bino mibale nani pene azalaka mokolo. Boni kowela yango trop. Mare, yo wana ye mwana bino déjà aimposa, déjà koimposa yango bani. Omoni ntango ekomi na mambo prononce akomi likukuma. Naza mokolo na ye, nga na mokolo na ye. Kataka sini oyebi yanga na vie na oyebi otikaka. Po mokolo mpe na mare bayeba mokolo nde koto litama vide, koto vide, koto mandefu wana mokolo. Mare ya des autres te, aza leki na nga nalingaka mingi, nazwaki na bino so namona bino même leki nanga kobetox amuta théâtre asekisanga nde mosekisanga te intéressant. Obika noka popo ya motambola nanga na biso charle atali nga telema pembe mpe telema pembe nga na mokolo esikata. Eza complexe. Tika mare Eza loba. complexe. Apesi nga natia kepi. Nalopesi osu bapla nango lata te mpo namoni obabila badeza. Te bon, botika ya débat. miso ya mare alingaka fele nga obe nalopesi osu bapla. Yebisa nga bilamba. Yebisa nga bilamba. Oh, Eric, botika na biloko. Akungelaka zela omona. Botika badeba. Eh, bibish boni vanda na Mabo biso mpe biso bisi te. Ah boni wana nzala bis bien. Bongo nalobi no mabe pene réponse. Botika wana mwasi aleki oyi kobetox ndenge azalaka abosanaki azalaka artiste akokata olisheli. Oyo yango fa manke nga mere. Amanke oyo tabo apesi bino bonjour olingi nini papa? So apesi oza litama pene esala nini? Nayebisa bino bonjour, bonjour. Malamu moto aboyi tika Elisi esili nango. bambe bambe. Répété, répété makambo yango. Osusa Nauti ndako nani semeki no moto asimbi semeki na kobe. Sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Oyo mobali nyonso akangami na likambo kobetox na opesa kokende à part ça. À part ça, baa na biso bien. Bia motema be avec bangi. Mais depuis mpe oyeki okomo combattre biso toseki ve na biso nakomata toseki yo. bino te na mokolo quand même responsable bozoseki. Opive na biso oyo mare na biso. O bapeti na ngai. Ndenge yo, ndenge yo okoki kosenga nde mpe biso toyebi bapive na biso. Osenga te oyo mwasi aleki na likambo ozamba mabe boye. Vie ya boga, vie ya boga. Ka prophète. Okimi biso bonene nakuti bino bozalaki déjà bino mis 4 bofandi yango vie azuma kwe na ye mpo namonaka déjà makambo oyo ezoya. Vie soki bwaki 5 na Congo a tonga tozala na makasi ya kobundisa bayini. Mais c'est bonga. Yo kaka une fois omoni bango mosusu wana bamoni, une fois yo omoni bango mosusu bamoni. Eti nga aza mutu oyo balukaka. Oza yo moko me ozobundela bandal ozomona par En plus yo ndenge ozala bebe nde batanga bapapa simoki mbangu siko yosu oza sukuli yosu oye nde sokoya sisi yaki kone. Sisi. Ekamusanga ntango balukaka bahero fayeba biso oyo. Oza na bebe bebe. Belle histoire tila ya na damasa. Mais un jour mena ko soki oza te Faut bazwa ata monument no babeti wana kwa kubu. Basali mutu ayebaki makambo tout ya certain oyo qui connaît. Neti projet oyo baza nango mpona balabala oyo. Ese bino boyebi yango? Biso bazwi na elimi. Boza wana bozela. Qui connaît? Belle histoire. Qui connaît? Ya biloko naliako. Yela biso tolia te, tolia te, obosani biso kasi ko. Okasi nayebi te ke fo bolia. Si si. Olobi nde. Ozalaka presse te. Nga naza vie na bino so nalobi likambo nayebi. Ozo comprendre? Donc fo bozalaka oyebi esalaka nga bien. Yaka mesa bibishi, to mesa. Oliaki te pa. Eki yo nde po yaki kocombattre biso a moto ya moto agarde bandi na ye tokipe yo te yo mpe kokipe biso. Eloko nazo Osonelaka nini? Ozo comprendre? Eloko ebomaka bino nde charisme. Ona mosusu ozalaka na Charisme charisme. tosalaka wana mapale wana mosusu wana. Sikoyo eloko ya boye jour wana na nzela bozoyebisanga keno namema bino bokutana na honorable basile do ezalaki tozolia na ye bino mpe boye. Mais lelo baleki no esala nini, Hervé? Oyo bolinga bolia banda kala. Bino mo bomona teke bula ni eza moya pe eza koma moto moko. Ezomona. Bosukola maboko bolia. Kema mosusu ezala programme bo ese Programme na mafufu. Bino mo bomona ngo teke eza bule moko. Mama, yo likambo na biso boye, mama na biso. Yo likambo na biso. Eza mabasuka maboko yo soki Eh, ape soni yango so bazoboya. Poso ye, na ba jeune garçon nzela boye. kasi te. Na bilamba kitoko bolati. Eh, il faut ba Mais jeune oui, fille, oui, basala on s'attend keba. que pendant que j'ai les Bamona liens. jeune garçon alati kitoko. Bazoloba kuna yo olandaka ye nanu. Eh, balati mpe ndenge mo mapasa bilamba ya pembe. Bapatala bino ozokata. Mbondo beni. Mais esili kaka boye. Oh, nini solo? Oh, bo ata libaku eza te. Obosana, otike combien na toi? Ah, na fufu mpenza ya moto alikaku boye mpenza. Pa Hervé, lia papa. Yoka soni ko. Eseka nga alia fufu boye. Eh? Lia. Oyebi ke na oliaka mpona elomona ko codi So wana nango. oleta longo basani biloko. Biso tokolia na biso yango soki mpe kolia te. Pondu ata mbisi te, eloko moko te, donc ozolesanga kaka boye. Ezona na bapaya te, me aboyi biloko. Nalongola Na basani. place Siko bwaka obwaka mama nalongola yangango. Siko biso kolia pondu apambaka. Pesa ata bon appétit. Bozosenga ye moto azolia. Moto ano na kanda bino bozobakisa esu mosusu. Osisa mpe pilipili te. Ozo comprendre? Eloko aboyi ebongaka ata motesa wana nini likaya babebenga oyo tosomba ya Hervé, jour nabona wana. na libaku. Semeki na nga aza na bapeti na bo libaku. Pardon. Ya kobweta. Hervé, pardon. Pardon, s'il te plaît. Papa Hervé, Yo bon mpenza- appétit. Merci cher. Yo mpenza ya pasi na mwasi lokwa yo boye epe yamba asuka na ndako nalia biloko ezanga ezanga do mbisi na kati ata mwa poso akanga mopanzi te ezamba asuka na ye biso. Wa matungulu te. Wa pilipili wana. Emonana eza matungulu nga mosika na omona oyo eza matungulu. Eh, lokoso ezala boye. Donc bashoko mosesanga yango otiki nga mpenza nalia pondu ya pamba ozoseka okola yebisanga teke no ebosanga mosala ngo ezalaki nini. Mais Hervé, yo oyebaka te. Mais soki kole, soki olia Hervé, mais soki kole. Nde na kati likabu na se. Kasi yo mais soki kole. Ezali nasalisa noka bagene nayeba nini te nayebaki nayebaki ezalani. Oyebaka te. Omuta distraction moko na vie. Olingaka kozala bongo te mobali nango okosanga soni biso okoma mais soki kole tu. Ozokosanga soni, mondo ofute. Ya makasi ayebi eloko te akosaka bino ayebaka eloko te. Mpona lokota. Zomona likabu. Opesingaka na olia mosusu. Sanga longa basani. Osinga yeba te biso bapeti oyo ozoseka ngai ezalaki jenga mo nayebaki ke bino Oyebaki oyebaki eloko te oloko nyonso olingo olela wa. Bosava loka posa mne ezalaki atika bolia bolia yango wana. Zongolia Olia mosusu. lia likayabu. Bolia yango bino mo. Ba projet avenir o. Ayeba eloko te. Coupe la race, c'est la couleur, il faut que les barrages. Naboyi nde dérangement. C'est bon. Nga déranger. Ouais, nabosani moto so nabosani esa mabe. Babi veut dire que Lobaka mbangu mbangu okomi Babi, hein, moto soki nabosani ye ekosala mabe. Babi FK, FK la congolais, na mwana mwana Brazzaville napesi yo bango place ozali talaka yo. Présente bapapier. Nabosanaki coup de grand, coup de Mais grand. botikela mpe Ya ba président sapeur te. Brazza, Ah, hein? ngai Dynamique de Nzambe. sapeur, talaka bino. Ebongo Président Ahmed Yala. Bongo joli Zamba zola. Koko. Joli zola na kati ya France, joli zola. Do yo na osisika te. Non, ça n'est nini. Wana balibanga te frère. Ah, mbo- wa- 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 mutu awemba, ah, mbo- Liste Merci ebimi. beaucoup na bato nyonso to bolandi biso. J'espère que bomoni oyo eza gag, tozalaka wana mpona kopesa baconseil. Vie qui connaît tout, ndenge asuki batieli ye likayebu na se ya fufu, ifala ayeba ke likayebu ezalaki na sa fufu, ayebi te mpo ye ayeba nyonso. Classement ya Ibenge ya match ya Maroc ayebi, o Robino Mundibu akobimisa album ekosala succès ayebi, o Héritier Wata akobimisa umbe koleka, o Depuis Kipomba niance ya Loveta Mwawa, pire mutu ayebi. Donc bomoni sor na ngo nde soki topesaka, tosekisaka bino, topesaka bino mpe conseil malgré mosala ngo tozosala na mpasi. Kongo oyo vraiment soutien eza nango te. Bino bana poto, nga aloba yango, bana poto moto tosalaka biso na Congo jamais théâtre eleka na TV bakabela moto 100 $. Ngamna na me na poto nga na bandeko na nga bafrancis ti oyo ngolu bacher. Donc na Suisse kuna soutenaka biso, naza na mama oyo nababenga mikolo mama sociale Filo Bolakisa. Olobi Géri Cobetox, je te prends en charge malgré charge ya moto eleki ya batterie. Naza na baya na ngai ya Fioti Ngoma, mobali ya Mado Ngoma, mwasi abengela mobali nde la police te, aswanisaka mpe mobali nete alingaka mpe bana bayeba teke baswani. Couple moko ndo malamu. José de Londres, Sida Bilele ya mama Charlie Malula, merci beaucoup mpona bacouragement no ndenge ozopesa nga. Anse Luzolo, François Théâtre, ya na ngai, Apo Firenze. Et puis nabosani te bandeko nyonso boza na Lwanda, ndenge bomonaka bafilme oyo ezoyela bino kuna malgré bazopirate biso. Ndenge tosali yango boye kala mingi te, so tokotika na internet na Lwanda ebimi. Donc Géri aza ta même pas na moto, mais yo moto makambo osala wana, naza mwana mfumuki mbangu, Nzambe afumuki mbangu aomona yo mpo ozozwa baœuvre na ngai ya ofele malgré wana. Mais mpe bapire bato na ngai sikoyo ya Lwanda, Alain Pedro. Donc soko olingi ozwa mpena baCD ya bathéâtre, ya bafilme na Lwanda wana, et puis maître Jingle Makanzu na Lwanda, donc eza danger. Et puis mwa bakombo oyebi kaka baconnaissance ya sika. Donc soki nabebisi mwa moke, bocomprendre mpo na otanga yango mpena ya kotanga, mpo mikolo nafongoli relation ya sika, barelation ya kala nakomi na système ya boma relation soigner rancune. Donc tokomi na système wana. Donc Eros Kalukembi, donc na Londres, vie na ngai, donc solola bien. Fabrice Mbalanzu, Mbalanzu, donc Fabrice Mbalanzu, napesi yo bambote ebele na Londres. Christian Mbala na Paris, napesi yo bambote ebele. Miko na Paris, Mirko na Paris, napesi yo bambote ebele. Et puis nabosani su nani na Bandal, mwana nyonso ya Bandal. Yo ozalaka mwana Bandal? Mwana Kasavubu. Ozalaka mwana Bandal? Oyebi Nene Lijafa? So oyebi Nene Lijafa te, oza mwana Bandal te. Donc mofinuku ya Bandal, donc mwana Zola pena wana, donc Nene Lijafa, mofinuku ya Bandal. Bandeko nyonso bolandi biso, Géri Cobetox aosalela bino kaka mosala. Nauti omona tantine na biso akomi, auti okomelanga sikoyo na Facebook, abi Géri naza na posa tosalela film. C'est bon, tolinga bato ya bongo, tosolola yango comme ça, nasali mpe bafilme mpo makila scénario eza na bima pa modero, totokani motu montre nayebi osala mosala. Tokokutana mbala nsima na histoire tokosalela bino kaka na bachaîne oyo Congo ya lobi, Afrika Telema TV, Afrika Telema TV, New Look, et puis Tindika Tindika TV ya baclarisse Plasma, epai ya ba Angèle Muswahili Makizembe ya na Ken Piana. Donc tous les sites wana tooleka wana mpo biso soki Nzambe te mobulu. Ciao, check. Eyo.